Ngai Sankara maloba alobaki. Kenny. Nati mola bolande te oyo aloba na TV na benga nga luka azonga. Soki nga nalukaka ye nalingaka nazonga. Nabengaka Sankara nalukaka nazonga. Kozonga wapi? Nozonga maison mais uta kuna. Kosala nini? Kuna nde kote ba revesa na monde. Kosala nini? Ben oui. Naboyi yango te. Maison mère nazonga mpo nasala nini? Osala boulot na yo. Boulot nini? Kuna nde osala boulot. Ah. Maison mère soki nazongi eza mpo donc eza comme si nazongi na libulu. Ah! Nazongi na enfer mpo nalala nzala. Ba que nga ano 15 jours na kotikalaka kobenga nazonga maison mère. Je dis bien. Obenga Sankara. Sankara nanu na maison mère aza administrateur te. Oh, ana monopole ya parole. Tika! Monopole ya parole, ya parole na ndeni. Alobi a imposer nde moto akoti orchestre. Ndenge bino bokanisaka. Ah, c'est ezala bongo te. Ah. Salut fidèles internautes, nous sommes clébois.com, la chaîne d'actualité et d'information, ensemble avec Prince Bakali, l'espoir de la presse. Un grand plaisir de vous savoir très nombreux en train d'attendre cette belle émission. Enfin, nous sommes là pour vous servir. Je reçois pour vous Daddy Mola Dempsey de l'orchestre La Team Wata, l'orchestre cher à Héritier Watanabe. Avec Daddy Mola, on va décortiquer un tout petit peu l'actualité et puis la production de l'artiste musicien Héritier Watanabe qui séjourne déjà à Lomé, précisément à Togo, avec tout son orchestre La Team Wata. Raison pour laquelle je reçois Daddy Mola pour en parler concernant aussi d'autres actualités. Mais au moins, avant d'y arriver là, laisse-moi remercier de la nation Tonton Manda, patron de clébois.com, Pichu Mangaya Boss Lady, merci beaucoup à toi. Bienvenue à Kinshasa. Et Herman Ampour, garçon slim, sans oublier les jeunes premiers de Toulouse, Platini Mwindu, les jeunes très dynamiques, aza na mbongo ebele te, aza pe pauvreté, mais aza capable osomba lopango na ndenge ya Gombe parce que na Toulouse afutelaka te. Merci Platini Mwindu. Et Vicky Mbelani, papa na Kimberly Miyake Beverly, merci pour tes soutiens indéfectibles. Sans oublier mon ami personnel Kenny Mbumba Arme Lourd, merci pour un geste parce que Babi Prince Bakali akota ndenge na lignée ya ba Daddy Mola, bien que ye aza na 4 makolo, mais nga naza na 2 makolo, bientôt nakokoma na 4 makolo pe. Encore une fois de plus, merci à toi Kenny Mbumba Arme Lourd. Fidèles internautes, comme je l'ai dit tantôt, je reçois déjà Daddy Mola à qui je les salue déjà. Bonsoir DMC. Ouais, bonsoir grand prêtre Bakali. Bonsoir, bonjour, bon après-midi na bandeko tout. Oba otala biso et puis de la nation Tonton Mbanda, l'invisible. Donc mère na biso manga ya ba pichu. Mambo théâtre ici Kaza et puis bandeko tout balandaka Daddy, donc plaisir à trop. Très bien habillé, oyebi ke accoutrement na sepeli nango, na linga mabela teli ya boye. Te nalandi yo nayebaki ke yo oya na slim et puis nga pe natie na nga kaka mwa eloko ya moins cher kaka, mais ezala nango mwa bien kaka. Cher wapi? Oyo eloko ya moins cher. Si. Ye mona de utaki nord eyaki. Si, awa mabe na biso na Congo, tozala na biso na ba shop te, tozala na biso na ba mall te, tozala na biso na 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 ba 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 maison ya ba marque ya ba billet te quoi. Biso ezalaka kaka basombi bayeli biso batie na zandu. Donc yango mambo yango wana omonaka tomonaka biloko eza cher awa. Omona basket moko ya Zara baotekela bino 100 $ awa. Or libanda omona yango 25 €, soki pe solde kiti nango pe na ba 18 €. Donc voilà, mais tolitaka tozala mwa propre, tozala mwa salité te quoi. Donc, voilà. Yo diana po ya olitiana déjà quand même osota mwa niveau wana. Merci. Merci beaucoup. Alors ndena lobaki na sommaire na ngai. Yo pe félicitations pour na moni eloko moko ya rouge ekotaki déjà, c'est ça la vie. Quand on travaille, on doit mériter aussi un salaire. Et non le comité. Voilà kutu zelo te komona makambo ekoya so oza ka assurer na boulot na yo. Puis voilà, Kelly Mbumba. Kelly Mbumba arme lourde, arme lourde. Merci. Nga na kosengela ye merci quoi. Boye nde ezalaka. Et puis ba bons amis ezaka te po oyoka libanga te. Ba bons amis eza ba oyo na tango ya fièvre aye na mwa aspirine. Na ntango ya pasi assiste, na ntango ya bisengo mpe assiste. Donc mbumba ya bakeli, arme lourde, félicitations mpe merci. Merci beaucoup, DMC, na remerciement na yo par rapport ya geste oyo ekomela ye nga. Me bato ebele base pose baquestion, ba MK Saint Alice Oranjiko ima koye na baya Willi Musheniko na mboka babengai nga bi Prince Bakali, orchestre eza dia na Togo. Mais à ma grande surprise, Dadi Moula aza na Kin, akete cette fois-ci. Cette fois-ci na kete, cette fois-ci na naza na Kinshasa, barrage ayinga ya Willi Musheni koda mboka. Komwana barrage ayinga. Te, kombo wana me ezalaka barrage ayinga ye. Et puis biso toza bafidèle ya Willi, hein. Voilà, tolanda na biso te boye te, biso ma ya Willi. Et puis Papi Musheni, bambote ya trop. Ye nayebi ke asaleli nga mwa 30 kilo ezoya, donc. Voilà, Papi Musheni. Ouais. Alors, par rapport à préoccupation, j'allais dire, il y a bato babi, ok, Togo te, ozalaki na Afrique d'ici, Nord, orchestre, orchestre, ezongaki, otikalaki, mais voyage ya Togo, ok te, parce que c'est une grande production. Production, eza ba production te neti congolais mo boatie mwa mbongo na ye, mais eza togolaise, si je ne me trompe pas, aza mwasi, aza na ONG na ye, aza na fondation na ye, atala bi na ndenge ya Congo na kozwa orchestre nini, bu adodi lati mwata. Mais Dadi Mo, le temps que directeur marketing, il fallait pe azala wana par rapport ya couverture ya événement, et puis étant que aza na chargé ya média, azala pour que amona makambo nyonso to événement nyonso to en live. Bon, ce qui est bien, naza na orchestre. Ce qui est bien, badanseuse mpe bakete. Donc na nga na badanseuse, badanseuse nde fo basala mosala, bapreste mpo bamona bango. Bango mpe bakete, baza na Kinshasa. C'est juste que biso bon, wana eza administration. Donc nakete tour oyo, mais Dubai eza, Angola eza, Olympia ezali, États-Unis ezali. Donc ben oui, na mois d'août. Ouais. Voilà, ma confirmé. Ya liboso mpe ezalaka confirmé. En tout cas, production ya Togo, donc lelo déjà bazobeta. Donc Goga ye moko akiti Togo lelo na Jack Love na Charlie Rubenga, quoi. Fallait normalement tokende biso tout. Bon, yo oyebi kaka baproblème administratif yango, biso totikali. Mpona kotikala na yo, tomoni CG Chali toujours azangisaka te, mais au moins tomona baorchestre mosusu sans polémique, tomona baRoger Ngandu, soki production eza, en tout cas bazangisaka te, bamaison mère aussi également, basankaka bazangisaka te. Mais Dadi Mola, c'est comme si baproduction ya bamwa libanda ezala emo neti mwa tantôt plutôt ou ezala vraiment structure nde bosala yango ke non, obligatoire, il faut ozala, sauf coïncidence. Non, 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 eza obligatoire te. Tout dépend ya patron na biso, mais le secrétaire général ne peut jamais manquer na voyage moko boye, parce que c'est lui qui détient l'administration ya orchestre. Donc c'est lui qui a le bic, tu vois, c'est lui qui a les stylos aussi, je peux dire, et c'est lui qui a les papiers. Donc ye po azanga eza pasi. Mais biso sikoyo eza mpe pasi mpo tozanga. Mais dites-moi, bakie na bango lelo mpo bazonga le 5, pardon, bazonga lundi. Lundi lowa ba le 19, le 20. Le 20. Donc so bazongi lundi te, bakoki kozonga le jeudi oyo eza le 23, tu vois. Mbongo ya billet, mbongo ya visa ekoki mpe koedenga na makambo mosusu, oso comprendre. Donc yango omoni ke natikalaki. Donc voyage oyo nazalaki na liste te, mais cela ne prouve, ne montre pas ou ne prouve pas que nazalaka, ezalaka obligatoire te nazala. Eza na motu moko te na entreprise akolinga voyageaka te, tu vois. Donc voyage nyonso esalaka bien. Pour moi, voyage eza konginda te, voyage eza découverte. Omoni mpe atogo yango ezalaka nde nini, à Côte d'Ivoire yango ezalaka nde nini, ah, Dubai yango ezalaka nde nini. Et puis Goga lui-même, il sait comment est-ce que azobetisa biso sur terrain, quoi. Donc je ne suis pas seul oyo atikali, donc voilà. Ele babi comment production ya Togo bazwika les choix d'héritier Watanabe, parce que David Monso déjà na ndenge bacôte d'Ivoire, baghana, batogo, bamali, bamboka na déjà aza na mwa komo makasi. Yango wana azopistonne toujours ka héritier ou ezalaki choix ya ye moko productrice wana? Soki déjà balobi ki eza choix ya productrice te, eza choix ya David Monso, est ce que choix na yo eza bagu na nga, bagu na nga mpe eza bachoix na yo te? Artiste nini aloba bongo? Fali, eh, Fali. Ah, Fali Pupa abula. Atanga mpe komona ye. Mpo nini te? Bongo ebele ba bino abengaki héritier petit na TV, c'est comme si bino na ye boma mwa baguerre. Wana eza mwa makambo moko boye oyo nga nakokota kutu te. Wana so moto abengi motu petit, esali nini? To moto abengi motu vie, esali nini? Wana eza kaka na kikongo na biso, tolinga komema makambo soki na ndenge ya polémique. Ata likambo eleki nango na ndenge ya bien, faut totia yango kaka na ndenge ya polémique te. Nde abengaki petit na TV, nasalaki mabe te, eh? Nabi, hein? Déjà moto abimisi maloba, ye moko amoniki asali mabe te. Sikoyo ngai na kosala mabe ndeni? Maloba ya motu basalaka analyse nango. Ba MK Saint Alice Owanjikoi bayebi, ba DGB Fret Maritime Georges Dikuma le patriarche bayebi. Neti na wana na kosala nanga analyse te. Voilà, peut-être alobaki vérité, peut-être atiolaki, peut-être, peut-être. Donc je ne sais pas situer cette phrase là. Donc voilà, nga phrase oyo nasalelaki analyse ezaka phrase ya baconseiller. Donc voilà, yango nazwaki ntango ya kosalela analyse, mais oyo ya kipeti qui vient à Mushuta Kishondo, donc reconnaître que no boza na babon conseiller te. Toza na bango makasi, bon. Comment alobi yango bon? Orchestre eza le plus sollicité, bozobetaka, mais abi boza na baconseiller bien te. Alobaki yango na angle nini? Kasi yango wana nga nalobaki ke qui veut noyer son chien l'accuse toujours de rage. Lelo Héritier, il a félicité bo makambo Héritier aosala, ata, hein, ye moko na temps wana asalaka yango te. Tu vois, Dicap la Merveille. Na temps nini asalaka? Na temps oyo ndenge Héritier akomi na orchestre na ye lelo. Voilà, donc eza nango te ke no tolobela par polémique to par nini. Donc voilà, choix ya productrice ezalaki Héritier Watanabe. Kotiala mpe Héritier akoti mwa trop côté musique, hein? Héritier aza mondial. Biso tolobaki tokendaka malembe malembe malembe. Ba Michael Jackson ya Afrique bazala na bango, mais ba Werrason. Le roi de la forêt. Eh, wana ba Michael Jackson kotouche kutu te. Kotouche ndeni? Te, mpo ngo mema o neti ba Michael bazala kaka Héritier sikoyo ngosala comparaison. Yo oformule polémique na yo, obimisi yango na mpwasa. Tokocompare Héritier na le roi de la forêt te. Yo mo oloba oke no, sur le plan musical comparaison ezalaka. Omoni, ata sur le plan musical, ata sur le plan nini nini nini. Donc ye moko Héritier aloba, ata yo moko, ah, ata yo moko vraiment. Tozwa le roi de la forêt, totya ata Goga ye moko. Donc soki nalobi ke orchestre na nga te. Yo toloba kula fois parce que non, orchestre Héritier d'équipe nationale ya musique congolaise, tandis que kuna basankaka bato tu balobaka bongo. Mais yo ngo memango soki lati mwata eza équipe nationale, c'est que ba Maison Mère eza so équipe nationale te, parce que équipe nationale ezalaka mibale te. Eh, lelo soki otali biso, toza na bameilleur nyonso ya mboka. Lelo toza na bango. Ouais, oyebi yango, motu neti Gires, okositue Gires wapi? Diego Milito, okotya ye wapi? Olivier Arnake, Bercy Ambulance, Goga ye moko na katikati. Déjà Gires vaut quatre musiciens ya Maison Mère. Oh, wana ya lelo to ya nde? Ya lelo ti. Tolobela lelo, Gires aza musicien ya lelo ti. Café Rumbaza wana, ba Nicodème. Tika Nicodème avanda na ye. Nicodème aoyemba na Gires to na Diego to na nani? Aleki bango. Hein? Katosola mpe bien. Nani aleki bango? Gires aleki bango. Musika. Aleki na Café Rum. Namoni café, café kikala. Ah, café kikala. Kikala. Gires foudre. Denias. Nga nalali nzala, nzala ya bolingo. Donc moto ozo nayebi te, zwa Arnakula. Arnakula sikoyo aleki Maison Mère mobi. Donc équipe ya Maison Mère ekosimba kutu ata na équipe ya Team Wata te. Tokoboma bango na champ, nazoyebisa yo. Basele baza wana, bacafé Rum, maître novice Biongo, papa na Nushka, ayebi makambo na oloba. Yo kangami kaka basele Café Rum boye ndeni. Mais wana bagrand chanteur. Ya kuna. Mais sikoyo Gires na Arnake baotangisa bango cours à chant. Jack Love akotangisa bango cours à chant. Jack Love te, tika. Bango na bango bachanteur ya likolo. Ben oui, nani susu? Nde Maison Mère nde tomona yango wana, bamisa makasi bazalaka. Bongo baza te, bayembaka na bango kaka, mais ba bachanteur te. Il faut bayekola nde, faut bayekola. Le roi de la forêt faut asala recrutement ya sika, mais atika kaka café na basele mwa moke. Olanda esankaka maloba alobaki. Kenini? Nati mola bolanda ete oyo alobaka na TV ana, abengaka nga, aluka azonga. Soki nga nalukaka ye, nalingaka nazonga. Nabengaka Sankara, nalukaka nazonga. Kozonga wana? Nozonga Maison, mais uta kuna ti. Kosala nini? Kuna nde kote barevesa o na monde. Kosala nini? Ben oui. Naboyi yango te. Maison mère nazonga mpo nasala nini? Osala boulot na yo. Boulot nini? Okuna ndo osala boulot. Ah, nazonga maison mère lisusu, nga ma nazonga maison mère mpona Dadi Moula bapele. Dadi Moula, DMC, directeur de marketing oui, commercial de l'orchestre La Team Wata, l'orchestre cher, à Héritier Watanabe, nous sommes cleboa.com, la chaîne d'actualité de Tozo Entamé Masson. Yango nga na bandaki koloba maison mère soki nazongi eza mpo, donc eza comme si nazongi na libulu, nazongi na enfer mpo nalala nzala. Prince Bakali oyo asongisongi, eh. Ezolakisa diake moto aovivre. Yokozuna aleki, alekaka Michael Jackson na vitamine to protéine. Siko santé ya Pi Roger, ebongo santé ya Sankara? Mais Sankara aza na santé bien. Ya bien, hein? Ah, Sankara na santé bien te? Kasi natuni. Nga mpe natuna ye. Sikoyo otuni bon, Sankara na Pi Roger, nani na santé bien d'après yo? Donc, mutu mpo ozala en bonne santé, fo ozala na ventre neti nga, to mutu mpo ozala en bonne santé, fo ozala, ah, bon, nayebi te, hein? Wana fo ozala moto na Nzambe, ocomprendre? Henri Mwanza, je te salue. Moto na Nzambe alataka bien, aza na santé ya bien, mutuka bien, donc ye akendaka contrôle médical chaque fin du mois. Oh, Pi Roger bakenda bacontrôle médical te? Wana yo moto olobi. Te, natuni nde, nalobi te, natuni. Napesi mbote na Yvette Ketty depuis les États-Unis, je te salue, la grande dame Yvette Ketty. Na vie ya lelo, tocompara santé par rapport ya poids te. Poids eza eloko mosusu, être en bonne santé aussi eza eloko mosusu. On se comprendre, hein? Donc voilà, Prince Bakali, moi toi, tu me diras pas que yo olobaki Pi Roger aza en bonne santé que yo, po aleki yo na monene. Pi Roger aleki le roi de la forêt na monene, c'est que Pi Roger aza na bonne santé que le roi de la forêt te. Wana ya soki ozala maladi. Bon, nalobi na nga bongo te. Toyeba. Yeba ke nga ano 15 jours nakotikalaka kobenga nazonga maison mère, je dis bien. Obenga Sankara? Sankara nanu na maison mère aza administrateur te. Ana monopole ya parole, tika. Mpona ya parole na ndeni alobi, aimpose nde moto akoti orchestre ndenge bino bokanisaka. Soki ezala bongo te. Biso tokuta bawengeti. Oui, c'est un ancien, aza influent, mais il n'a pas le dernier mot. Il peut proposer, oui, il peut proposer. Biso mpe pa agoga, est ce que ngai nakokotisa moto orchestre na nkolo na bigoga? Prince Bakali eyo akota orchestre, on demande non, Goga na motu moko atravaillera bien, est ce que akoki koya nanu te? Ah, moto yango, bon, sola na moto ya secteur wana, ouais, moto ya secteur wana, c'est mon collègue anoko nde nini. Ah, petit moko aza na to master moko aza wana ame amula ayat bongo ndeki ça se passe. Ngai soki kozonga maison mère, asometi. Soki ozonga, so bapropose secrétariat wana nde ozongi? Nazonga te, naza mieux. L'essentiel, c'est quoi dans la vie? L'essentiel eza ya koenvie te. Moi, je n'envie pas. Nayebi maison mère, nayebi team Wata, na bato baotala biso bayebi na maison mère na team Wata place nini nazo na émergea bien na le roi de la forêt na Wata, place bazalaka, bavandaka, batalaka, batali, bayebi place nini oyo Dadi akóma moto lelo. Prince Bakali, nazala na okala, naza na yo lelo, ezomona quand même baévolution yango, makambo ebele ebele, tu vois? Donc voilà, lelo tokoma mana bamaître Chris Cicero, bakumba mwana ndako. Psaume 35. Psaume 35. Tokóma na babos kaska sereka poison, tokóma na bango lelo, ozo comprendre? Lipasa bambongo na Jobour. Dr Kinkani na Jobour mpe azongi. Dr Kinkani, nayebisi yo. Donc ben, toza na bamaîtresse Chic Rose, vie na nga Doris Kanza, tozalaka na bango. Serge Kieta, Serge Kieta, la quietation, l'homme de parole, lui c'est un blanc. Ah. Na bajobour wana ozomona ke biso toza na bato oyo bakali na maison mère, nazala na bango peut-être te. Ah. Et aujourd'hui, moi je te dis, ce que moi je te dis, eza Ya maseki te, eza makambo nga na oloba ya solo. Nakoki kozwa temps ya kosolasola mpona baorchestre mosusu te. Je peux être là rien que mpona na parler sur la team Wata, mais quand vous me posez toutes ces questions, mpo boyebi ke des fois nauta mpe baorchestre yango, mpo nga naza Ezalaka polémique te. Ezalaka polémique te, parce que y a d'autres personnes, yo obetaka masolo ya baorchestre mosusu, o masolo ya baorchestre mosusu. Kuna ti. Masolo ya baorchestre ndeni ndeni babiso touta baorchestre wana, je peux passer à la télé, je peux éclaircir aussi des choses oyo peut-être ezala te. Bolingi balingaka nini? Tozala baimpoli ndenge opose nga question boye na biso te, bakalinga kutu na répondre te. Voilà, respect à média eza te. Voilà. Alors tomoshite comme la télé, c'est l'état, parce que baplatini Mwindu, moto akocontrôle ndenge ya Toulouse wana na France. Platini Mwindu, très dynamique, les jeunes premiers d'Ottawa, Henri Modogo Modogoske, Henri Modogo, les jeunes premiers d'Ottawa, studio NJ, l'ingénieur Serge Kabangou, les grands, grands frères propres, merci beaucoup à toi. Et puis Vicky Mbelani, papa na Kimberly Miyake Beverly, Vicky Mbelani, papa na Kimberly Miyake Beverly, Mama Emilie Nzemba, tous pepele ya Mbetolo, Memi na ndenge ya Londres, Mama Emilie Nzemba, ya tous pepele ya Mbetolo. Ya Willy Moucheni Code Mboka, barrage à Inga, mon code privé. Et sans oublier Yann Oloma Somomo Prezo, les grands producteurs, Platini Mwindu, les jeunes premiers na ndenge ya Toulouse wana moko te, très opérationnel, très dynamique, moto aboya na kufa nzala. Platini Mwindu, mon ami personnel Kenny Mbumba, arme lourd, merci pour na geste na yo. En tout cas naza flatté. Ya Willy Penziene na ndenge ya France, ya Willy ya baprince, yo kokufa nzala te, carburant fo ezala toujours. Et puis champion ado na kati ya La Rochelle. Alors Demc, tomochite déjà na yo, mais au moins avant que tochite, toboucle la boucle na yo, une dernière question. Karine Mokonzi, bato ebele babi alongo la team Wata. Qu'est-ce qui se passe par rapport à Karine Mokonzi? Parce que la fois passée, au bail que yende azalaka attaché de presse na bino. Et jusqu'à preuve du contraire, na oloba pe te ke no ye pe te. Voilà. Ya bato tu bayebi ke no position aza soutien, eza dia na voie ya kokende. Ah, donc na voie ya kokende, jour na oyebaki aza na biso te, c'est à ce moment là nde nakoya kolobaki ye aza so attaché de presse te. Et puis secrétaire na biso Tiali Robenga me dira dadi mpo abengaka biso na réunion, toyi réunion, tosali réunion, à partir d'aujourd'hui Prince Bakali akomi attaché de presse. C'est à ce moment là que nakoya kolobaki ye te. Mais jusqu'à preuve du contraire, l'administration du groupe n'a fait aucun signe, le secrétariat n'a fait aucun signe, donc to se soumettre kaka na mibeko ya orchestre quoi. Merci de boucler la boucle na, parce que tu as mis pratiquement dans ce entretien na biso. Ezali plaisir à trop ya mayo tant que DMC, directeur de marketing puis commercial et orchestre la team Wata. Ezali vraiment plaisir ya osala biso ner wana biso Cleboa, parce que ozala déjà habitué na biso et bato ebele mpe baappréciaka façon na yo ya kolobela, façon mpe ya mosala na yo. Message no ya suka par rapport ya entretien na biso ya lelo? Ouais, message na ngai ya suka, je dirais juste aux amis, je dirais juste aux frères, Team Wata eza orchestre na bino oyo ezosala baexploit na Congo. Personne peut en passer na baexploit oyo Team Wata ezosala lelo. Toa na Togo, talaka, touti Afrique du Sud, toye depuis toyaki, orchestre nini so evoyage? Même pas un mois. Orchestre nini? Bango tu bana Kini na minute. Voilà, et puis bazalaki mpe na Kini. Donc ndenge toye nde toke su Togo, ndenge tozonga lisusu kaka na Kini te, tant tokende su Dubai, totika bango su na Kini. Ke bafalia na Canada moko eza. Yango nalobi, totika bango na Kini ntango tokende Angola, toye bango na Kini. Sikoyo baprésident Desi Kabushko. Président Desi Mandela Weston, hein? Eh, donc osentir que zala no kimia, zala no kimia, makambo eza bien, makambo eza très bien. Totala sikoyo ntango toya mpo topréparer Olympia, c'est à ce moment là peut-être okoloba bon, baokende boye, baoke boye, baoke boye, po biso bavoyage eza à part Olympia, toza lisusu na États-Unis kuna. Ma il faut tokende, baclip tosala kuna, makambo ebele. Donc nga naomona comme si disque mpe ekomi bimela kuna, et puis voilà quoi. Na clôturer na badédicace, parce que bayeya yo, baotala yo mpe. Napesi mbote na maître Chris Cicéron Bakumba, mwana ndako Serge Kieta, la quietation, ye aza na Jobourg wana, mondele. E nakopesa mbote na lipasa bambongo na Jobourg, nakopesa mbote na Nono Kanika, mais au boss, le boss Nono Kanika from Angola. Donc bambote ya trop napesi yo. Et puis Eric Epira, penalty valable, Zeta Mignon Mutetela wana bof e bato tout oyo balingaka Dadi Mula. En tout cas, bozala na bino bien. Donc bozala bien, vraiment bozala bien, tout ça vraiment ensemble, tout ça vraiment juntu. Et voilà, casque sereka poison, ye aza poison ya Jobour quoi. Donc mbote na bato tout oyo balingaka Dadi Mula quoi. Merci de vous avoir très nombreux. Franchement, je vous remercie aussi infiniment. Merci à toi de la nation Tonton Banda, patron de clébois.com. Merci nos fidèles internautes. Continuez toujours à s'abonner sur clébois.com. Merci pour votre attention soutenue parce que vous avez commencé du début jusqu'à la fin. Franchement, un réel plaisir était pour moi de vous savoir très nombreux encore une fois de plus parce que j'avais reçu Dadi Mola comme l'a été présenté. Et continuez toujours à s'abonner parce que nous sommes clébois.com. Merci à toi Francis Walla, caméraman les plus élancés. Francis Walla, les caméramans les plus élancés. Marcus Ngangeli, wana ba équipe nyonso ya Clébois aussi également. Herman Ampour, coordonnateur clébois.com Kinshasa. Puis tu manga boss lady, bienvenue à Kinshasa parce que au passé ba séjour on a qu'une très bien mon patron, l'homme invisible de la nation Tonton Manda. Merci à toi et continuez toujours à s'abonner parce que nous sommes là pour vous informer, pour vous donner des actualités des artistes musiciens, puis des faits sociaux aussi. Au prochain numéro avec le même plaisir. Au revoir. Merci. Bye bye.